kosolola Denis Lessi pasta na biso oyo tolingi mingi bandeko tomoni ye na bilili aza kosenga pasteur Walesa ba pardon ebele toyebi te Denis Lessi likambo ya ba pardon oyo tosi tolembi ye nango likambo moke moke pardon likambo moke moke pardon mais tika kolobela bango mabe toyoka mokolo mosusu ah! osengi bosra pardon ata olobela ye mabe te mais osengi ye kaka pardon parce que bapardon eleki ebele okomi faible denis lesi trop faible même hmm, soki ozokoka koloba susu malamu te tika tika kolobela bango mabe ekosala bien faut arrêter denis lesi bapardon eleki ebele Masa na ngai oza na liloba oui ya Denis Lessi ba pardon eleki ebele solola oui obi Denis Lessi depuis abanda abanda na lokuta mais moto moyen comprendre ye te mais il faut okota na monde na ye monde yaki ndenge nini ya monde ya escroquerie mais ntango ye moko amiyebaki ke bato bazolinga nde ye sikoyo oyebiki te bato bakolinga ye sikoyo bato mosusu fo baprotege ye bakoma koprotege ye na basi uh, mbongo na bamikonzi yango wana demilesi akomaki te keloso te intouchable masa na ngai nayoki yo nalandi yo emission esuki boye ciao ciao merci ciao Bonjour, bonjour la famille. Bonjour, bon week-end. Toza sikoyo lelo na makambo ya bapaster. Pasteur Walesa na pasteur Denis Lessi. Bandeko bapaster toyoka nanu nzembo basaleli bango pa Gifle Ifonge. Banzembo asaleli bango pasteur Walesa pasteur Denis asengi ba pardon bandeko na nga makambo ezalaki kaka lokola o te bayokani na banganga ba histoire moko soki mpe ya solo soki mpe monte soki mpe bazosala bafilme soki mpe ndenge nini toyebi te donc eza mpasi bato basali ya nzambe na makambo oyo ezosala mpasi mpa bandimi toyoka nanu nzembo oyo basaleli bango nanu sikoyo nanu avant tokota na makambo nyonso toyoka nanu nzembo basaleli bango avant tokota nanu na sujet botapote totapote to totapote te bakokata biso a bakokaka biso te tapote tapote ozela ozela natya na bafle mawa bapaster Denis Lessi akoma ne kaka mosengisengi ba pardon mosengisengi ba pardon eh Denis Lessi mawa ntiela bino bafle botapote tapote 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 soki botapote te ekende boyoka wana jufe ifonge ye mpe alobi azalaka pasteur hmm, bobomana na bino hey, etali biso te bosasana na bino etali biso te bana satana confusion ekoti na ngambo na bango ye bazoswana bawelaka kaka biloko ya mokili bagumbi maseke babombi mikila bokabwana na bango je vous en prie ai Bobomana na bino sia etali biso te bobomana na bino e etali biso te bana satana confusion ekoti na ngambo na bango e bazoswana bawelaka kaka biloko ya mokili babombi mikila bagumbi maseke bokabwana na bango je vous en prie bien aimé dans le seigneur libota na nzambe bato yesu akufela bandeko Oyo ya biso bebe nzambe apambola bino bisika nyonso bino bozwami au nom de jésus christ. Batumba na nyoka na ba mbongo kabwana na bango yango. Oh bien aimé na le Seigneur, mpo bazwa mbongo. Denis Lessie lokola amonaki eza coopération ya mbongo, ayebi ke mbongo bino, hey, etali biso te, bosasana na bino e, etali biso te, bana satana, confusion ekoti na ngambo na bango e, bazoswana, bawelaka kaka biloko ya mokili, bagumbi maseke, babombi mikila. Bien aimé, epesi mpasi, epesi mawa. Mikolo tozovivre na réseaux sociaux, bien aimé, bana na satana bazoswana, bana na satana baza kobunda, bazowelela nini? Kaka mbongo, bien aimé, kaka mbongo. Epesi mpasi, epesi mawa. Eza na bajeune moko bakendaki kotémoigner epai ya Walesa. Walesa akosaki bango makiona, baya kotémoigner, akopesa bango mbongo. Bien aimé, apesa bango mbongo te, batumba na nyoka na bango. Bana wana bake komona Denis Lessie mpo baréclamer mbongo na bango. Oh bien aimé na le Seigneur, mpo bazwa mbongo. Denis Lessie mpe lokola amonaki eza coopération ya mbongo, ayebi ke mbongo ekobima. Ale, tala baaudio ebimi, baaudio ebimi ndenge azobala bango: bozala calme, nde bosalaki video wana, ifalaki botya nimero, bana poto bakotindela bino mbongo. Bana poto omoi nde basakanaka na bino. Epesi mpasi, epesi mawa. Bato oyo baza ya Nzambe te. Ngai nani akoki koya kopiéger nga mpo na mbongo? Nani? Parce que baza nsima ya mbongo, basalaka te. Bino basalaka wapi? Bato oyo basalaka wapi? Mbongo nyonso baza nango, bazwaka yango nsima na bino, bakosaka bino. Badîme, la dîme, ça n'a jamais été de l'argent. Baoffrande mikolo nyonso, chaque semaine, chaque dimanche, bakosaka bino, bazokoma bamillionnaire. O culte d'action de grâce, action de grâce eza mbongo te. O concert d'action de grâce, balukuta na lukuta mpo balia bino bambongo. Bopesa badon, o soi-disant badon to aider bapauvre. Bambongo na bango moko basimbi bamagie, baza kodétruire bino. Bien aimé, bokabwana na bango, ils ne sont pas de Dieu. Botala ndenge babimi na poisa te, batondi wana na Kisasa na biso wana, batina baelema na bango na baangola, na bafrance, na babelgique, na baétats-unis, partout bazali. Baelema na bango baza wana kaka mpona kolia bino bambongo. Makambo ya Nzambe eza makambo ya mbongo te, eza makambo ya bolingo. Bana Nzambe balingananaka. Basali baeglise, batima mpona kokosa bino. Nzambe afandaka na ndako bato mokili batongi te. Bien aimé, epesi mpasi, epesi mawa. Natiela bino ka video ya moke kaka, boyoka Walesa oyo nga nasalisa ye, afukamelanga, abenganga papa. Ifalaki natya kimia na nda. Bien aimé, bongo so osalisi mutu, fo koloba. Yo kuna mpe Denis Lessie répondre: nga naza na bambongo, nakobenge papa te. Donc nani azokosa? Nani azoba vérité? Bato na Nzambe oyo, bato ya Nzambe, loboko so epesi oyo ekoyeba te. Oyo baza bato ya Nzambe te. Bolekisaka temps, bolekisaka temps. Et puis yoka nde bafana kwiti ndenge bazosepela, bafana kwiti. Bien aimé, baza bato na Nzambe te. Botala kaka mwa bavideo yango, après tozonga, au nom de Jésus Christ. Mokolo moko ayepa na ngai, alobi babimisi ye biloko libanda esika afutelaka na macampagne. Eza soni soki bafilmer yango, bakolakisa na télévision. Pesanga mbongo nasilisa likambo yango. Nabimisi mbongo, napesi ye. Likambo ezalaki déjà na parquet mpo akende kosilisa. Nabondela mpo na ye, afukami, nabondeli, azobenga nga père, bondela mpo na ngai, ngai na mwasi na ngai ezosimba te. Et puis atémoigna ye moko ke Nzambe amimonisi epa na ye, Nzambe apamboli ye, napamboli ye, atémoigna. Nga nalekaki. Bon, ça donne des réponses. Là, ça donne des réponses na koattaquer nga na Denis. Aza mwana, ayaka afukama devant nani, ayaka kozwa bambongo awa. Beta matolo. Nga bi jamais. Je suis parti pour tosali réconciliation. Cameraman na nga mpe bazalaki du début jusqu'à la fin. Donc ya place oyo nga afukameli ye te, mpo ye aza mwana par rapport na nga. Likambo wana tokei nango ti esili nango. Eloko nga nasala ti lelo na barecord oyo nga nasala, motu na akote yango te. Soki nga naza jaloux na moto aleki nga te, mais moto oleki nga te, naza jaloux na nde. J'ai une parcelle à Limete de 250 mètres sur 230, nabandi fondation, nazotonga 30 000 places. Sikoyo nakoza jaloux na nini? Nana mosusu na Monga Fula, 250 sur 300. Sikoyo oyebisaka, sikoyo na mindele mo baosenga batia basupermarché, nakolundo na nini? Badenesi basima bambongo. Na range na nango, na Mercedes, na mituka nyonso yango, bapaster nyonso baa nango, na nango sans effort. Epesi mawa. Sortez du milieu. Denis Lessi yango nani asisa kotonga te. Yesu alobaki conducteur aveugle, ozomema ba aveugle bokosuka na lifelo. Bazomema bino nde na lifelo. Bien aimé, réveille toi, réveille toi, bazokosa yo. Bien aimé, namoni tobondela yango ete topasola makomi au nom de Jésus-Christ, éternel Dieu des armées. Papa, tala makambo ezoleka na mokili. Nzambe, olobaki na biso, papa, bazali ya yo te. Olobaki na biso tokoyeba bango na misala na bango. Tala misala na bango, papa, bazoswana mpona bamakiona, papa, kaka nsima ya mbongo yango. Papa, merci ndenge oza koutiliser biso mpona bana na oyo baza no baaveugle, papa, bakabwana na bango. Nzambe, papa, tala bana Satana oyo baza kokosa bano ya yo. Papa na ngai, yango ozotinda biso mpona bano ya yo, bato Yesu akufela, bayoka son de la trompette, bakabwana na bato ya mabe mpe na makambo ya mabe, po ete babikisa milimo na bango. Papa, natiki message oyo na maboko na yo. Yaka koteya bano ya yo, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple, au nom de Jésus-Christ. Makambo eza sérieux. Et nous disons amen. Ah, bien aimé, oza na adresse ya bien awa, pembe na pembe. Bandeko, makambo eza sérieux. Napesi bino mbote. Makambo pasteur Walesa na Denis Lesi, donc eza sérieux. Na minute oyo, Denis Lesi azosenga pardon, pardon. Namoni video moko bauti osala eza ye na Walesa babimi. Nayebi te eza ya kala. Na otiela bino yango, boyoka. Naotiela bino video wana, eza ya kala to ya sika, mpo Denis Lesi yango ndelo aza na poto te, asaki te déjà kini, donc tozoyeba te. Oyo azosenga pardon wana, Denis Lesi akomeli kaka kosenga kaka bapardon, akomaka nde kaka kosenga bapardon lokola motu ezosala malamu te. Kolukaka lukaka makambo, soki abandi makambo asilisaka te. Denis Lesi akotika bino mpe na baespoir moko boye. Abandi komba, nazogagner, nazokwesa motu oyo, bokomona vraiment abandi makambo, mais na suka asilisaka te, asilisaka te. Bandeko na ngai, na ntongotongo ya lobi oyo ayeli biso bapardon kuna mpe nani mpe alobi. Boyoka kaka bino moko. Tosisana awa, toyoka. Toyebi te makambo eza baaventure ou bien ya solo. Soki eza ya solo, ndeko no pasteur azosenga pardon, pourquoi okolimbisa ye te? Mpo balobi pardon, c'est une puissance qui libère. Pardon elibéraka makambo nyonso. Sikoyo ye peut-être bamoni ke asalaka ne kaka mabe, aya mawe. Soki naotala ma Denis Lesi akóma ne kaka, donc azalaki to bakomona baya moto makasi. Denis Lesi eza très fort, nzoka lelo Denis Lesi balembisi ye. Tomonaki bana makambo ya pasteur Marcelo. Marcelo kutu alobaki kutu jamais akobenge pasteur, abengaki ye monsieur. Bino moko bomonaki. Donc Marcelo azalaki ne na raison ya kobenga Denis Lesi aza pasteur te, mpo tomona Denis Lesi azomela vin kwit, ake tutana na vitre. Kutu chance mbunzu elianki epanzana. Chance ba soki mwana wana akebisaki te oyo abandaki kofilmer ye, azomona te ke vitre ake mbungu mbunzu mpenza, ayokaka mpasi. Me telema mwana wana atiaka mongongo abi peti yo, peti yo. Donc akomi na aire moko lokola mwa aventurier, soki mpe ndeni tocomprendre te. Sikoyo ake kotombola. Sikoyo na kotiela bino eloko nini oyo esali pasteur Walesa aboya pardon ya Denis Lesi? Mpo na otomona bavideo mosusu batie ya kala, soki asenga pardon ya liboso ya Yesu kozongela oyo alobi ke bandimi na ye donc bamema partout, bakomema Denis Lesi alivre na miso na bandimi, alivre na bandimi na ye, azoloba makasi na kati ya église. Toyebi makambo te. Bandaki apa Maria. Maria akota kasho, abimaki prison. Ti lelo moto afunda Maria ayebana te. Banganga wana, nganga wana abungi. Nganga wana ayaki yo te, basalisaki ecope, bakende okanga ye. Mama moko alobaki pa papa na biso Decho, abiki garçon wana oyo ya nganga wana ayaki koloba ke basunga ye, babikonzi basunga, aza wapi? Garçon wana ya nganga lelo aza wapi? Garçon wana nganga azomona nde. Bandeko, bopartage live, botapote, bopartage. Garçon wana ya nganga oyo alobi basalaki ne cope azomonana te, alimwe, azomonana lisusu te. Nani akolobela ye? Nani akokotela ye? Aza te. Tomoni bato bazoluka mama, bazoluka wapi mwana mobali wana, aza te. Tomonaki bamama balobeli oyo handicapé moko boye azalaki na kati ya église ya Walesa, handicapé koka kaka lokola ngai. Me ngai naza koka moko oyo nayebi ke nabetaka magoda, nabotaka, oyebi nga bien, nabetaka mpenza, nabeti mpe, nabeti mpe mobali magoda. Nga Na mama nabota bana, bana bakola, naza na bakoko. Bakoko nanga baza na mike, bazobota, bazobota sika, mpo naza na koko moins de 10 ans, baza na ba 6 ans, bazokende malemi malemi. Donc naza mpenza mama handicapé. Sikoyo yeba, Walesa balobi handicapé oyo alakisaka na église, bato balobi te, fo ezalaka mwasi wana, azalaki mwasi kitoko. Ntango mosusu mwasi ya Walesa moto abotisa. En tout cas, bato vraiment nzambe balobi non, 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 handicapé wana akoki kobotisa mwasi te, mpo batielaka ye mai, basokolaka ye, batombolaka ye. Abongo soki mwasi moto amatelaka ye? Bandeko, makambo eza ebele na bolingo. Bolimbisa nga na naloba place oyo. Eza na basi mosusu, mobali aza, mobali aza handicapé, mais abala mwasi na ye mpo mwasi abetaki magoda. Mwasi moto abetaka ye, abala ye mpo nazomona bamosusu baloba bahandicapé, bamosusu mama, bozomona bahandicapé bazobotaka bana. Eza problème te ke kobebisa uta makolo, ta mosusu ebukani yo nde makambo mosusu nde okoka na kotelema nde tokokoka te. Neti nga, kotelema na akoka te, mpo nazala mpe napikina natelema boye, nakoka te. Me kobota, kopusa mwana, napusa mwana, mpasi mpenza ezalaka mpenza ke mwasi azobota. Nabotanga moko mwana nanga liboso, après baoyo etikali bacésarienne. Naza handicapé, tobotaka. Sikoyo eza na mpe bahandicapé mosusu, makolo eza mpenza paralysé mpenza makasi makolo, mais luketu na ye eza makasi, soki nini na ye mpenza, mbakoko na ye très bien, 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 bien. Mwasi aza wana, mwasi moto akosala makambo wana, mwasi alingela ye bongo. Oui, soki mpe aza oza oyo ozaki oyo ezalaka mokongo ekufa wana, ezalaka maladi. Maladi wana mosusu, bato mosusu babotamaka na oto mosusu, mingimingi ezwaka bato na mokili. Ntango mosusu moto abandaki kosala mingi bia accident, problème colonne oyo ya mokongo wana nde, wana nde moto ezalaka problème. Mais handicapé oyo baloba, oyo Walesi apesa mwana mwasi wana, balobi handicapé wana nde bato nde tomonamona wana. Loba kutu oyo ya mokuse, oyo ya emoro wana, bomoni oyo ya emoro, emoro moko balakisaka boye na kati ya église na mwasi na ye oyo babala wana mpenza nde bakobota, mpo aza nde kaka mokuse. Mais sikoyo bazoloba handicapé wana nde papa na biso ka Jombo oyo akufa. Papa ka Jombo abanda koloba non, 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 lokuta, atelema likambo wana. Papa ka Jombo akufa ti lelo, akufa kaka boye mobimba, bato balela, baregreta. Papa na biso ka Jombo akenda kaka boye mpona koloba likambo ya handicapé wana, ke handicapé wana akoki kobota te, aza impuissant. Eza boye ndeni bopesi mwasi ya bala. Bato nyonso basala baduti na likambo wana, baoyo balobela mosusu bakufa, bamosusu toyebi te. Bamakambo ya bato, kotala, kotelemela te bamakambo ya bato, faut faire très attention. Peut-être handicapé wana bozomona, ta mosusu akoka kobota te, peut-être mwasi moto amatelaka ye, bino boyebaka na bino te. Ta mosusu mwasi moto amatelaka ye, babala mwasi wana mpo amatelaka ye, mais bino bozomona kaka te, handicapé wana akobota te, aza boye te, aza maboko boye. Yaya, eza na makambo mosusu. Mibali ebele baza na kati ya mokili oyo, aza na ye ta mosusu mona oyo te mwa, mais abala mwasi na ye mpo asepelisaka ye kaka, mwasi mpe andimela ye. Bo ngai nayebaki bato mo tozalaka na bango na mboka mo tozalaka na kala, mobali azalaka handicapé, azalaki na mwasi na ye, mais mobali azalaki na problème ya mokongo, mais abala mwasi asungaka ye banini. Mais mwasi na ye, ndenge bayokana, mwasi mpe akoki kozwa na ezemi, mais ye moko moto akobokola bana, mais sorcelle akipaka ye, asalaka, azalaka na mbongo na ye. Bayokanaka bongo, bayokanaka bongo. Mais mobali azalaki na problème mokongo, mpo abandaki kaka kolala na kiti, alalaka na kiti, mais mwasi aza wana asokolaka ye, mpo alingi kaka oyo abanda omona nzoto na ye, azala mwasi oyo ye akozala ne chaque jour. Alalaka na kiti.